Merci. Boza Ebele Ako Landa Canal King Télévision, na Tongo na Lelo, Canal Presse, deuxième numéro. Yasmen Tobandi, merci na Kinshasa, merci na Braza la Verte, merci na Mokili Mobimba, grâce na partenariat ya Aisha Okoko Network, mais aussi Canal Kin TV, vous allez belé ya ko s'abonner, baza ba partenaire na biso, baza ko lekisa, ba émission en ligne, vous na biso Mokili Mobimba, Bisikanyo so bozali, toza wana pona ko servir bino, Rodi Louadio, Serge Makoso, M Simbia, Joël Pembele, et les équipes Oyo baza en forme peu en place, na tongo na lelo pour na proposer bino numéro ya mokolo et lelo breaking news Martin Fayoulou, Adolphe Mouzito pe ba cadre mususu ya la muka ba participer qui lobby lundi na messe Oyo et Salemaki na Saint-Augustin ya commune ya Lemba pour na rendre hommage na manifestant Oyazala qui tué babomaki à côté hôpital et puis à Koufi na marche Salemaki le 30 juin au Utikoleka Awa marche yo maki mukeba Yazalaki pesika melaki gaz makasi nde esika ndeko wana bango bazaki na Goma à Tikibiso azasu na bomoité mais c'est rataki alors cette fois là ba écoute tenir yango mokolo na lundi CPI Cour pénale internationale 18 chefs d'accusation, ils ont retenu pour la seigneur de guerre, Toyebi Bosco Tanganda, il est finalement à Rotikana na CPI pour na Kosamba, pe koyeba sort nini ezako zelaye, Salaki Makamunaye na Ituri vers 2002-2003. Mouvement citoyen va projeter marche moko lobby mercredi. Objectif à marche zanini. Bazote lemela candidature ya Alexis Tambwe Mwamba na présidence ya Sénat. Lobby mercredi, mouvement citoyen ko marcher contre Alexis Tambwe Mwamba pour na ndenge Kabila a proposé ye Azala candidat ya na présidence ya Sénat. Examen d'État 2019. Bon, il y a résultat et bandi déjà comme EPSP ba pesi biso kombo ya ba lauréat pour la ville ya Kinshasa. Je crois que bango moko ba okeko consulter ba résultat wana même mutali boso na Kinshasa selon ba information tozanango abimi na 97%. Kombo na ye to consulter ba liste ya EPSP pour to plus de précision. Voilà parce que finalement bazana ba partenariat na ba société mususu bazana partenariat na bisoté pour te proclamer ba résultat awa. Mike Mukeba Ikoswaza Nabiso Elongo, député provincial, il y a Kinshasa élu, il y a commune, il y a Lingwala, Mbote Nayo. Mbote, Ndekodaka. To sepeli, Koyambayo Lisusu Lelo, Mike Mukeba, finalement, to pose une question, on a Makele les Salemi, Mike Azui, à Ken Assemblée nationale, finalement, ma réunion Salami à 3 heures, Mike Kombo Bimi Lisusu Te, et Mouto Pebalobi a remplacé Mike Mukeba, finalement, to se batté à Reyango, et Zawapi, Zanako Yanola, Kasinalombango, Nakobanda Kobana, on a noté, kuna na mokolo totambola ki na meleka milinga pipite kasi mfurushi beta kinga tele londo te malamote moi mission nanga ya moteka bana nanga na okena ngo à l'hôpital likola sivano kaso na koliki atenzo to na ko zonga malamo soki te na ko kufela bango kuna na pulushi ba yebinga malamu te na ko ya ko kufela bango bazela na ba yebi ba kongomani ya sikate ba ko mona kongomani ya kufela bango kuna bazela wana liboso ya mibale na pesi libota ya defao paluko akufi na kaboli pasi na bango na ebisi Félix totambolaka na eba beta kabiso minga pipi ba beta kabiso masasi e ali likambo yo na ko kondima te tango ya jubo kondi bato bakufa ezamba liboso pe asuke salami ya misato na lombango exeta na komisi mwana adui ba point mingi kasi nako balika moko soko yebi yango te exeta bato bayokanaki bafuti mbongo bapesi kanyaka bakotisi bana
po bakabola bana te bana été le songo ba kabola ba koti bana été le boy bango so akela simoko na ba chombo na bango so ba koti bakangi bilili ya question batindi libanda batindi bango bian yali mamini sikana komi na likambo na ngai oyo Vital Kamerhe na Moindo Sako basai babenga ngo na lokota li français banditisme bolimbisa ngai nazwi mingongo koto mwambe na tuku sambo 8070 va molendo azwi mingongo koto moko na kama mwambe na zomi na sambo 1817 va nanga akamati ya bimisi député nesika nanga inake na fundi tango nake na fundi basambeli nanga ina basambeli na ibaki basambi batikala kokata likambo te, l'arrêt n'a jamais été rendu. Batikali kokata likambo te mokolo misato ya poste de ki bakati likambo te mokolo mine bakamati babambi yemba ya moko na liste définitive. Donc bosamba te to samba bakata te, y a pas d'arrêt nazoye bisa bazuze. Nazoye bisa zuze funga. O azaki likolo ya nini ya chambre spéciale. Yanga na ebi likambo te. Likambo wana motaki na maboko na zuze ubulu. Bayiba dossier molendo yali makambo asaka bandaka na makambo na ya immobilier. Makambo ya bandako ya kotaka nyamu bande kokotsa batoko kokotisa bazuze na makambo. Bayibi dossier na ngai. Tie sika Mosambeli nanga avocat nanga akomeli ku bopesa arrêt en réalité. Bopesa siko bosala ni na lobi te ndeko nangai yali likambo ya somo na ko belela zuze funga yanga na yebi likambo te bazwi ba yibi dossier. On a dérobé un dossier à la cour constitutionnelle. Bato à greffe, bato à likambo wana. Molendo ya mo mesano na makambo asala ka makambo etali ndako. Merci. Na lobi na likambo esalami e likambo somo na ko belela zuze funga. Donc ça combi ou ça confirmé finalement na lobi na boye. Pe nano a confirmé te cour constitutionnelle abimisaki le kasa te nano asisi ko kata makambo ya liste définitive te. Batiaki nde kombo na ye nano basisi yango te kasi na koloba na kosenga na zuze funga mbuta muntu Benoît Luamba dossier ya mukeba yango bobi misela ngai arrêt na osenga kaka likambo moko bobi misa arrêt na ngai Mike Mukeba. Claude Molisho azana biso Elongo journaliste. Claude mbote na yo mbote Jacques, merci de l'invitation. Moi Mikolo na CP l'invitation parce que il faut chaque fois toya awa pour to solo là pour na makameta limboka. Mais au combien on a facilité? Na combien na facilité vraiment ba bouchon ils avaient belé dans le bouclage. Oui, bouclage côté à voilà pratiquement. Et puis ba bouchon ils avaient belé ba pour dévier banzela, c'est pas vraiment facile pour ko comment. Mais ngena lo balikambo ko pour gagner temps likambo moi ki ba lobi ezali ya solo ba te belé ba se plaindre na situation en cours. En bref, na koloba ke pona honneur ya famille parce que ba juge nos so 9 wana bazana ba famille na bango bazana sont des pères de famille pona honneur ya famille na bango honneur na bango moko en tant que mutu il faut ba démissionner et puis je ne sais pas que prévoit les textes ceux qui membre à cour nous va démissionner pour éviter un vide. Qu'est-ce qui est préconisé? On a évité parce que bazuzi wana ba cour constitutionnelle ba utaka na bisika différentes composantes. Alors composantes na lobby il faut vraiment rendre tablier. Mais na betali solo mkopona makambo ya kane ndeko Jacques. Likambo e salami na Alexandrie zali somo pe soni. Scandale wana ba ko beta conseiller ministre moko akimi ministre intérimaire à sport ndeko Lisanga Bongaga Kimi ba nani fait kofa ba Kimi ba mususu ba léopard ba ancien léopard ba kene kotala match ba tala ta match ya biso na ba beti ba sali match yango na ba chambre d'hôtel vraiment clé fermée na ba chambre na bango na invité soki pona makambi ya mbongo ba bi mbongo komaki jour to beta na Madagascar soki à 30 minutes ya match mbongo yango ba bloqué donc ba supporter ba kene kuna ba bundi ba kangi penda ba ministère du sport babi bazozi ka $200 na mutu
bakumulala na nzala bakumulala kana bakulwa moya ko babi akomata avion te po avion il paraît que batindi avion mais akokota avion te pour $200 bazwaki bango depuis bakomaki wana ça fait 3 semaines yango bazolala na nzala donc tozo komona vraiment que ezali soni mingi alors que gouvernement contribuable congolais abimisaki mbongo basengaki babimisi double yao basengaki na ministère ya sport bakaboli mbongo na bokabelaka mbongo bamusu bazoza ba avion baokende na bango bisika bazokende batiki bakongole ndengo na ezali soni pona mboka ikomi fois les communication bika mutamususu pona bafulu gouverneur Njatili Ngobila za kolanda biso vraiment tolingi te makambo to monaki na kimbuta ezonga lelo tozomona aza kusoko pesa ba gourgomestre non ezali question ya organisation ya planning moko sérieux parce que bafulu oyo tozomona dynamisme moko te pona bosoto za ko la ville ya Kinshasa pona bakambaka je crois que c'est triste pour bandeko bakenda ki bazonga pe toki kuna mo scandale batu babundi tout ça et on taxe même que moi si un ministre sali spectacle en dehors il y a RDC Madagascar spectacle comme ça na carte la chambre alors finalement ça c'est très dangereux pour la honneur il y a drapeau nabiso Osé Badi Banga député provincial UDPS Azape Nabiso Elongo honorable Mbote. Bonjour. On a attaqué la fois passée pour des raisons personnelles et bien voilà les autres se bélit comme on a eu sous Nabiso. Ouais, n'a qu'on s'est rattrapé. Voilà ensemble Nabandeko Tokomeka pour revenir sur quelques sujets. Je crois que au-delà il y a Makambo Makambo Ezape Kolobama Makasi ezali finalement toye koyeba vérité pourquoi président ya Togo ayaki mbango awa président Félix Tshisekedi ayaki koyembaye na aéroport finalement vérité ezali Félix Tshisekedi na Kabila bazoyo kanate tension eza vraiment makasi pe muto ayaki kosala médiation selon Jeune Afrique ayaki koboma moto kombo na ye fort Nyasingwe voilà ce qui na s'est trompé na kombo président ya Togo nde ayaki pona koboma moto wana akutani na Félix Tshisekedi akena kinga kati akutani na Kabila bref selon article ya Jeune Afrique Félix Tshisekedi a commis débordé a commis révolté na ba dictat c'est ça le terme ba employé na ba mibeko to pe ba ordre oyo raïs azako pesa ye zo tellement mal à l'aise surtout dans les camps partage à gouvernement yango za sous d'accord te bazo kanate et voilà mutumoko ya kipo sala médiation Mike Mukebai toza ko bandana yo est-ce que situation est commis bloquée finalement tant Togo mobenga même président Libanda parce que le président Togo a yela kinde mamba Union africaine mais finalement tu es pas vérité Nengai na ibisana moninga nanga Osé Badi Banga ya IDPS soko bangi batinda batone tando ke batinda botinda Augustin Kabuya te yali mawa soni pona bino batuni lobby pona nini mboka gouvernement matabe bongo kune pa banoko saka sanza mibubi balete yali ma on peut pas justifier un mal par le elikambo ese mabe yanola ba Kongo botinda ka ejute na sengi bino bande kwa IDPS na sengi fe botinda ka su Augustin te makambo ya bulamatali lekeli ye azokokate on ne peut pas justifier un mal par les pires ou les pires par les mal batuni yo pona ni gouvernement bibi na Congo te sanza sambo yango yo zoba epa banoko basaka mubu moko koleka oke kozwa ya mabe nde okozwa kisa et Ali Mawabotinda Kaesute, Pebotindi Elobi Yokaba, les gens de l'FCC. Ce sont les gens du FCC, pas de l'FCC. Merci. Na top Congo. Botinda Kayete. Pena Yoka da débat maman Bazaï Bamokamitano. Bakobete Bino ye. Merci. Mike Mukebai, Tolobela. Na sengi yo zan de konanga. Tension Joseph Kabila Félix. Na kena boy. Tango Félix akendaka koswana Kabila. Aye na etando ke Abi Kabila est mon partenaire. Nani abisa ki lo bayango. Na bamboka oyo etambola ka sol bamboka o bato bana bwanya o bato na bokondite pona kolia komela. Liboso to sangana to tambwanza moko bayokana kana mokanda. Une coalition. Bayokana ka yo lingi boni nga lingi bo komi yango na mokanda bokomi ko tambwa na mokanda babengi accord. Tango ya kenda koyoka na Kabila. Bayokana ki na nini wabi mokanda yango. Tango abaye Kabila est mon partenaire. Tango Kabunda ko finga su Kabila te o ko finga Kabila alingi Congo te. Boko bango na tina nini. Bo bango na lokoso ya bokonzi. Boyokani te. Siko bokonzi bosangana. Botikala koyokana te yango moto ekomi na mobulu. Na loba yango banda bandela bokonzi ya Félix. Bokonzi oyo e ali bokonzi ya boure po na Congo.
Tongo pourquoi Félix na Kabila bakoswana. Tongo pourquoi FCC na Kashi bakoswana. Bakozanga ngonga ya kosalela Congo yango tokomi na yango. Na yebisaki bino. Yo kotuna ngai siko botuna nini ndeko na ngai ya alo baba yokana na Kabila nini. Koswana lelo ekomi na nini. Ponga na yebi yango te. So bina bango accord ya liba accord réalité. Et bon accord réalité ngana yo na pesa ndakisa lelo. Ngana moto opposition. Okinga soko lelo na ke na ebisi bandeko ndeko nanga oze na banza ko boya ngote ya za moto pouvoir na assemblée provinciale Kisasa bali na Gentini ngobila ba na FCC elongo soko lelo bato alamuka ba moni ngai na bato na ya bango yeli gambo ko kama e ko sengela liboso na sangana bango toyokana tokosa musani ni ngumba ya Kisasa tama kanti biso ko ngalamuka ya bino ya bango bakenda ko sangana bebo na bokonzi yango wana tokokenda beboye. Et comme le gars na kati ya ndako ya koswana makambo ya libala lelo ko fora ye lobi sa swa koya Kongo ko kufa na yebisaka bino yali mibumi tanu ya bourré ya pamba po na Congo. Merci. Osé Badibanga, est-ce que vous confirmez quand même que tension est commis comme on a moqué entre président Félix Tshisekedi et Joseph Kabila ex-président? Est-ce que vous confirmez que moi Makele les alliés? Bon, Ndeko, merci beaucoup. Na occasion pesingai na lelo liboso awa na lingaki na ibisolo moko. Ose badi banga tenda o confirmer a ibiso que notre tension ezali entre Kabila na président de la République. Non, c'est Félix Tshisekedi qui dirige ces pays. Il est en train de s'organiser pour na gouvernement ebima makambo etam incessamment gouvernement ezobima donc totika bibloko yo makanisi ya balabala ke oyoki lelo balobi ke no Tshisekedi akenda ikola na kingakati oyoki lelo balobi ke no Félix na Kabila babenga ki na téléphone akatela ki téléphone Afrique za balabala ke président togolais aza mutabalabala teta ngase déplacement et c'est qui est président togolais yé a télémi alobi ke na yé pona ça la médiation entre Kabila na Félix Tshisekedi. Non papa, nous sommes en train de travailler pour l'intérêt du pays. Tala congolais oyo azana bolungwa mboka oyo il faut aloba maloba pona mboka oyo ekende liboso il faut contribuer ce que moni ndeko Félix Tshisekedi esika songolo pagala akwei sungaye po yona ye boza ba congolais biso nyoso tozoloba ke toza na intérêt na pesa exemple moko na lobi soki ndeko Mike Mukebai azoloba ke ngai nazoloba na population congolaise ngai Osé Badibanga naza na pouvoir nazoloba na population congolaise ne souffrir est-ce que toko wela likambo moko na Mike Mukebai toko wela te po biso nyoso tozoluka to bimisa population oza na souffrance oza na kati ya libulu na kocha loboko na simba population Mike Mukebai pa bendinga to sanini to bimisi population wana na souffrance mais soki biso tozaka kanga na zo réclamer ngai poso na ngeza la kiboye eloko na faki sala maboye tozolobe la population congolaise te tozolobe la mabungu na biso na kozongela sunganga na zongela mukeli kambu ya nani oyo honorable Mike Mukebai mon vieux que je respecte tozali na assemblée provinciale alobili kambu Augustin Kabuya. Papa secrétaire général a eu oui ce qui a lobby pas ba noko eumelaki mabeza wapi yo po yenango ce qui a lobby pas ba noko eumelaki mabeza wapi souvenez-vous omoni faut comprendre le moko to uti na régime moko dictatorial tozokota idepes Félix Tshisekedi a pour ça installer état de droit papa ce qui okuti ndako ese bukana ce que bouki en ote pour bandela kotonga mususu ce que bandi ko bongisa ozana ba souffrance belé ya ko réhabiliter ndaku ke ya kotonga yango on se comprend ça dit c'est un problème nous devons travailler pour la population congolaise ça dit faut banana na mitu ya batu les gens sont habitués na partage à pouvoir ngai ki ngandi na kozwa autant ngai mutu afsa kinini na kozwa autant. C'est ce que le président Félix ne veut pas. Merci Claude Molicho. Finalement, révélation au Jeune Afrique pour un déplacement. Il y a président togolais qui a la pratiquement médiation. Joseph Kabila Tshisekedi pour l'attention Ezakat Nabango. Ezako contredire te Likambo Ezalaki Oyo Monseigneur Fridolin Mbonga. Kabila ne veut pas lâcher. Akangi pratiquement Makamunios.
Papa. Yo mtobande ko boya batanga komba Kabila pa ensemble. Non, omoni na Congo awa ata lobi o ba mouvement citoyen comme ça la marche lobby pour na kuboya ngoma atambo mama to lobi la ikambwana. Mais moi je n'aime pas ce que bateau bazolo na nzela. Même la plateau au sentir que tendance ya bateau baza kolinga ko faire passer message que Kabila c'est un satan, Tshisekedi azali saint. Ou ça Kabila c'est un satan, ba o nyonso baza na ide pesa baza ba saint. Non. Ngai loko na ndela telemela kayango pe na kotika ko telemela ata mkolo moko te na ko continuer ko telemela yango jusqu'à la dernière énergie na ko telemela yango. Ya lobi ke ndeko badi banga honorable, a lobi ke ba toza na régime dictatorial. Non, dictatorial le wapi? Dictature, est-ce qu'il peut opérationnaliser ce concept-là dictatorial, régime dictatorial. Mobutu régime. Naya Kabila. Non. Naya Kabila. Honorable. Yo so que ça député le lot, c'est parce que tu connais na maponami. Attends le bimo ke ba ya qui député collègue na député mais ça député tisikoyo parce que dossier dans la cour des tribunaux. Les lots toza la démocratie. Les gens doivent comprendre. L'exercice du pouvoir c'est quoi? Le pouvoir c'est quoi? C'est la capacité d'agir. C'est ça le pouvoir. Et la politique, c'est quoi? Parce qu'il faut expliquer ma notion à la science politique. La politique, c'est quoi? C'est d'abord l'intérêt des gens. Attends, il y a l'objet que non, oh, bah, tu vas la poste. Les autres, dans le gouvernement, tu vas poste. Et ça va poste, tu vas poste. Toi, on va faire solo. Parce que l'émission Oyo, et le bacabo solo. C'est pas on de Nibale Bazawan. C'est parce que tu vas le pour la Nini. C'est parce qu'il y a une élection. Tu sais que Félix Silelo a commis Chilombo, a commis président qui passe pour la Nini. Il y a le but de dictature. C'est parce qu'il y a élection. Il y a pour qui il y a pour qui mais ma Congo ni balobi parce qu'il y a lobby que non, Moutoua qui va voir Ebele Ezali Félix Chilombo. Mais Toto c'est comme chef de l'État. Kabila a dictateur. Voilà, il faut honorable à corriger le Cambouan. Mazo continuer à couper ça, dictat, à continuer d'abord un jeu d'intérêt. N'a pas d'abord et monument n'a pas député provincial. Famille n'a pas peut-être ça qui a sur mon côté. Après ça ta voisin ça qui a sauté. Intérêt n'a d'abord. Et puis la politique c'est aussi quoi? C'est aussi les rapports de force. Joseph Kabila Kabange, la forme est forte du FCC. J'espère que j'aurai beaucoup de temps comme on peut se demander. La forme est forte du FCC. L'autorité morale du FCC, Joseph Kabila Kabange, a une bonne santé politique. Parce qu'il y a la majorité. Dans l'Assemblée provinciale, et si Kaya Azali, c'est le FCC qui est majoritaire, Assemblée nationale, FCC, Sénat, FCC, même à Tabac, la gestion a édité qui a échoué. Joseph Kabila Kabange, c'est un acteur de taille. Des OPC Bokonzi, en vous qu'à président. Mais mon Kéba, le comment il y a solo, Bakwa Solo Laka. L'air Félix Chilombo, na Joseph Kabila Kabange, la forme est forte du FCC, Basolo Laka, n'a notre Lakate. Merci. Merci Molicho. Démocratie. Démocratie c'est quoi? Ton numéro la paix va conséquence. Il y a démocratie. Parce que la démocratie c'est facilité. Bon européen, n'est pas à niveau wana. Comme c'est comme à niveau wana, il faut tout tambola. La mentalité to za nango. Merci Molicho. Oui Mike, réaction. Ok Malembe, omoni awa toali na ndeko ya cash. Awa ndeko na FCC. Omoni ndenge ba koyoka na te omwe bo kontina bango. Ba yebite pona nini ba ali elongo. Yango na lobi awa. Bango mi bale singa bo baloba iloba moko. Ndenge ka Kabila na Félix bake ko sangana. Pona lokoswa bokonzi. Makanisi basangisi te omoni nde ba ko swana. Ndenge so Kabila bakutani na Félix ezala. Tande bakoko sonya ni. Boali ngomba moko. Bino mi bae bo sonya tsande ngai sonya bino. Omoni bo konjina bino mabe tike memi bino. Kokoko kade. To kei Malembe. Omoni nde memi bino mi bale. Bo konjina mabe bo zwaki. Yankuku ekangami bino awa ndoki boliaki na kinga kati. Oyo bino bolesa ki bango. Ekangami bango awa. Omoni. Nako kenda bino Malembe. Nako ebisa yote maponomi engola kisa démocratie à terre. Oui. Les élections ne signifient s'il vous plaît Molicho. Na Rwanda, l'élection est ça maka Kagame a dictateur. Les nouvelles dictatures, ba dictature ya sika na mikili Afrika et bongwani et ko kosa conseil sa élection ko bomba na sima. Soko ke sima élection na démocratie réalité. Na peso nda kisabe moko ya Rwanda. Na banda ne sika wana ya ko kote la ngai to kokoma FCC na lamuka na ko bundisa yo. Matondo mingi na yo.
okoloba awa incessamment botika koloba makambo se bisanga ina kobalinga mwa makasi et na ndinga mabete, c'est de l'irresponsabilité. Qu'un responsable politique va tout nier likambo ba osani incessamment, ça n'existe pas. Un mandat et un mibu mitano. Mandat, c'est de rendez-vous à des dates fixes. C'est ça. C'est des rendez-vous avec des promesses à des dates fixes. Et ngo bate bozo ko konzambo kate. Yo bien incessamment. Félix akendaka na ninyo na kisanganya baka bientôt. Lobi sous ma bengo, lobi nanyo pa bagi bientôt. Augustin Kabouya. Et ça vous manquez du respect aux Congolais. C'est un manque de respect. Moto azana bo bangi ya bato a konza. Akwebisa on sali kambo mukonzi. Calendrier clair. Na clair, bozana manaka te. Et mabe moko na pe bola monabino Congolais ayeba ngonga te po moto apasi. Na bamboko etamba bato asa mosa moto ayebiti na ngonga un jour qui passe et a mingi. Sika sanza sambo ekeia bure. Manda yali mibu mitano. Bo si bobungi si moko na zomi ya mandat, 1/10 du mandat perdu. C'est très grave. Ayoki ndekolanga zo bananga ite soki na moni Félix ye abandi na babi te bango bakutaki ndako ya kobuka na nakomi. Moto abuki ndako bo otambwa na ete bo bokolelani. O abuki ndako bwana ete Kabila. Ngana ko ba politique na bino te. O abuki ndako bokolelani te babuki ndako bo tuer. Yo kuti mutabo mandako. Yo ngosa ndako atiko zuya bo mandako. Mais il y a un problème. Oh, il y a beaucoup de gens qui ont été comme ça. Kabunda abaki na biso bosimba ete. Oh, afingi Kabila lingi Kongote. Yo ko batabuka ndako. So abuka ndako bo tambwanye pani. Moto asai mabe. Bino bato nete lui et bolongoli masumu nyonso. Bongo bokolela nini? Bokenda na ye? Ha moto na Félix a dit c'est mon partenaire. Ya bominda côté, c'est votre partenaire. Pena ko sisa. Ozo pesa nga toli na yokiyo. Obi soki na moni Félix a kende nzela bona sungi. Na ko sunga na nzeni. Quand on a député à opposition, il y a une la politique. Aimer le Congo, c'est toujours dit, ce qu'on fait, c'est ma bena ma bête. N'ala que nous sungaye, yo comme manqué pas naïe, na sungaye na djani. N'ala n'a député opposition. Et à la démocratie, au moins pas ça va te aider, pas la démocratie. Bolingi bongo la démocratie est un bon bongo. N'ala n'a député opposition, puis nos baba, imagine. Pour la critique. So ok, na djani, na moni ma bête, ça qu'on a bien noté. Merci Mike Boukeba. Osé Badibanga. Est-ce que ndenge bozo tambola yo en temps oza comme cadre na cash ozo mona ndenge bozo tambola 6 mois ngo toza ko kende tam bozo tala FCC bozo mona intention ezali botonga na bango ndaku o ezaki ya kobukana to intention ezali batie la mino piège pour ndako ko ya lisu malam malam. Est-ce que vraiment bazana intention malamu Joseph Kabila en particulier nalingaki naibisa bandeko boye ngai Osé Badibanga naza responsable ya makambo nga na oloba. OK. Mais naza responsable te ya makambo yo ndeko Mike Mukeba yazo comprendre na ndeko Claude Moliso ba comprendre. Okay. Ça dit ba ça l'effort, ba comprendre tangu na oloba. Ke ba banda comprendre o ya bango. Na pesi ba yo kanga malamu. Na pesi exemple. Na lobi boye. O komi na ndaku, o kuti ndaku e komi na eza ya kobeba yakobukana esengeli yobongisa elingi koloba ke ndeko na yo abukaki zwaye bomaye ngabi obomaye ozwaye siko Kabila c'est un Congolais. Kabila c'est un Congolais. Il a eu, s'il vous plaît, il a eu à diriger sa précision la figure nous l'avons donné le temps de vivre dans son pays paisiblement. OK, de vivre dans son pays paisiblement. Na limité que na ibisa OK non Kabila il faut to bomaye non na ibisa Mike Mokeba il est là que non Mike de konanga so to kolia na Kabila libana na nzela to bambe mabanga bakukanga yo papa. Parce que obomi muto abatu innocent ngani. Mais bozomo na kaza prêt à collaborer na bino po tonganda ko ebukana. Mon cher, nazo biso le moko collaboration ezo dépendre na ndenge to sololi na mutu, ndenge to zo vivre na ye, na ndenge to ko se comporter. Il faut pas le moko. Tout contrat c'est si et il y a un moment où on peut casser un contrat. OK? C'est-à-dire ce que na sololi na ndeko Claude Moliso. Na tamboli na ye na moni de Claude Moliso tozo yokana le susu malamu te na so ndeko na ngai soki to yokani malamu te kende gauche ngasa nini na kende droite. OK? Moi si ozana ina ndako soki boyokani te divorce ezalaka n'est-ce pas? OK? Nous sommes en train de cheminer avec le FCC tozo tambola na bango tozo continuer na bango
boti kabiso bato tozalina bango elongo toyokana soki toyokani te nde biso nde tokokabwana Mike Mokeba ikokabola biso te na kabo bino tabo saki libala nga za continuer ndala kabo bino boni tabo Félix Mike Mokeba alobi que je suis de l'opposition Jantini Ngobila bimisi gouvernement bato muka bazate ayi bisanga soki bato muka bazate na gouvernement Jantini Ngobila nous sommes de l'FCC na cash to sangani na ba Claude Molisho bato muka bazate il y a 2 ministres de la Mouka. Je vous dis, il y a 2 ministres provinciaux de la Mouka. Et si réellement la Mouka, on entend bien, MLC, si réellement MLC, c'est un parti responsable, ce n'est pas une coquille vide, qu'on limoge ce ministre-là, le parti. Non, il ne faut pas dire des choses dans le sentiment que moi je suis de l'opposition, je suis... Non, nous connaissons. Ok. Il faut dire des choses telles qu'elles sont. Merci. Claude Molicho, est-ce qu'on a répété, même question, Joseph Kabila azana ba tournu te le bi azana forme azana force tout ça parce qu'azana majorité mais finalement ba outo le bana image ba pesi biso que ndako zaki ya kubukana mais curieusement toujours moi que Joseph Kabila azana logé ya kozong saka ba maçon ba bukanda ko ba tambo mwamba ba bouchab ba ngonde azo proposer na Sénat ba Jani Mabunda c'est toujours ba kasiko à travailler na bangonde azo zongisa bango comme si décor à kalizo honorable Badi Bangazo le bakeno ndako e bukani. Bon, na évité ce qui métaphore wana ou soit figure wana zo pesa ngona na modèle ndini. Joseph Kabila Kabange asali oyo asalaki. Soko to bandi ko tanga makambo Joseph asali yawa depuis le 26 janvier 2001 jusqu'au 24 janvier 2019 makambo zebele. Kopa mai no océan papa. Super. Te, eza kopa mai no océan te honorable. Eza kopa mai Joseph Kabila asali makambo ebele. So na bandi ko tanga tangu suso ko bakeno otanga ka mibale misato. Ezali belé na biso belé en mboko. Na nengate okoma o na bokonzi ya Chilombo. Ya malamu. Ya malamu. OK. Ya malamu asali ya malamu belé. Tolobite ka asali 100%. Non. Et si kaye asala kite ndeko Chilombo azali wanati. A continuer. Chilombo peut passer que mandat il y a 5 ans, il va remettre le pouvoir au souverain primaire en 2023, il y aura élection. Oya koya sima pe esika Chilombo akotika. Oya koya sima Chilombo akusani nini? Ako continuer. Mboke tambola kandenge wana. Ata la France wana démocratie les États-Unis wana 1800 combien? Oya ye asali oya ye accueilli c'est ça le Kabila ça se gêner à proposer. Non, je vous ai dit Kabila c'est un acteur de taille dans le paysage politique congolais. Nous devons le reconnaître. Et Kabila n'est pas Satan. Comme certaines personnes veulent le faire croire aux gens ou soit te faire passer comme message. Non. Kabila c'est un grand démocrate. Grand démocrate. Tu comprends? Tu Kabila te. Kabila azali démocrate. Mais quand tout le monde Kabila te. So tout le monde Kabila te. Tout le monde Kabila. Il y a pas conséquences. Ça je vous le dis. Quand tout le monde Kabila. C'est un juste communiste. Non. OK. Tozali awa, toi la démocratie. La démocratie tozo kende. Ezali rapport de force wana. Lelo ata fayu wa ko makanega akoma président la place à Chilombo. Na majorité oyo za na kati FCC, je ne sais pas comment il pouvait agir. Mukeba za mutala mukati. Ata nengel mukeba za wana mutu na fayulu o bazaki lelo bina mes na lemba. Lelo akoma président à la place à Félix, alinga sala nini? Aza la majorité. Et les gens disent que non, oh Félix a kola muka un jour, oh à dissoudre des chambres de parlement. Il y a un mécanisme papa. Tant dans l'article 148 de la Constitution. Et ça on peut un mécanisme nini à dissoudre. C'est en cas de conflit entre le gouvernement, c'est pas le président de la République. Le président de la République, c'est toute une institution. Bataille de paix, faut battre un Mibeko. Bataille de paix, c'est battre Obama. Donc, cash, Topé, Félix, tu sais. Libota Nyonson, de Konangaï, problème est Zalaka. Mais le dialogue, Kabila c'est un homme de dialogue. Il a montré, il a prouvé à maintes reprises. Depuis le dialogue intercongolais. Il travaille avec Bemba, il travaille avec les autres, les Lourubero, jusqu'à aujourd'hui, à travers la Tuebele, chef de guerre. Merci. Alors, il y a démocratie avec élection. Pendant les moments difficiles,
Kabila travaille là-bas. 4 chefs de guerre. Merci. Mais les lots, ils savent comment il y a dialogue ezali, mais bokende na intoxication te. Il y a que passer message que Kabila zad Satan, tu sais que nazali. Merci. Voilà te koboya ngoto hotel lango. Na poser une question. Est-ce que na lure oyo tozo kende on peut s'attendre à la pacification, il y a un rapport, finalement, confrontation directe des accusations. Nazo kenda malembe ko ya nwande ko nanga ya bolingo oze badibanga. Ngai nali député ya opposition. Soki na lingomba ya MLC, to lingomba mosusu AAD, kuna na ensemble. Bato bakei na gouvernement argentini nga mona tindi bango te mangomba na bango pesa ngwetu. Ngai te. E mbeba ya mangomba nga na mokonze mangomba no tangite. Ngai te nga na député opposition nga mosana nga na yebi yango o batindi ngai na moni te bino boleki ngai be na FCC ata na koti na gouvernement bino to osani pona na nzea moko na bino te na makanisi yanga politique na koya te ba ye lobela bango koya ko lobela ngali kambo ate na ba konji na bango etali bango pe bino bato IDPS bo sepa na ngo te ba benga ka débauchage e ko boma politique bino ba ko kumisa yango bino ba osani yango na Argentine. Vous débauchez. Et c'est ça, Sony na bino, na bato bodu. Ngai mukeba ite. Na ba konza mangomba ba vandinien. Ngai batinda kingai na bana kisasa na ya koza député na monite libonga na ngai toko koka koza majorité te na mi vande na opposition na kosa mosa ngai. Na otezana ke mabe botika ngaza spécialiste en communication, arrêtez cette stratégie de communication. Vous créez une menace et vous vous portez en solution. Soko tokendaka na Kabila te bato bainga kufa non Kabila nga boma te pas maintenant nga bibo ko tambwa na mutabominda yobi oh bobi wo boma nga biba boma tika ye ko tambwa na ete vous créez une menace vous-même et vous vous portez en réponse. Je suis un spécialiste de la communication. Je n'ai jamais dit ici que bobo Kabila mais mon toi bominda ko bonyo ko ba bo tongisanda ko nae po ye mutabomi yango tika ye babito boma ye yo moto bimisa monoko ka babo Makabila te yo moto bimisa ndenga bo bimisa ka ta ma programmité soki to kenda so na Kabila te mbe bato bakufi c'est vous qui avez créé ça et a dit wa bimisa bato ba ki ango biso e ba tete bato nga kufa arrêtez cette stratégie wana communication ya moké. Je suis spécialiste de la communication et pas dans le côté. Vous voulez faire peur chaque fois à la population. Merci Mike. Et c'est gars soki biso ça qui te gâté bino bato boye biango c'est dans vos esprits na mtu na biso ba congolais ate pe mon tour au moins il y a quoi biso to ko sunga Félix tango tobite soto muter c'est un projet ba kanisi yango ba ça étude de faisabilité to bana ko ba bandakala tango luaka ya bini il y a un problème de qualité des sols to sengwa ki bino bandakala bo tikelo kopo boye ko li yango te bo sala ngo siko bo sukite to ko sunga ndani mbete no to bakabo est-ce que ko bino ba manzanza yo so bakolongola ngo manzanza za longola yango ya polele il fallait pas banda moko manzanza yo ko ba muteyage ko la retard ya l'émission to lo ya bo konjina bino te ba koyi na ba police zela to ya longo o moni ba koyi bango ya ali. Ok. Confrontation est-ce que nasina ya no la kiyo ekoyinda na lobi na yo klime ko kita na lobi na yo ekotika ko kita te okingai ya libala ya nkoba balisi bato na nko ya zo batena kabola bango na Kabila te yo na ebite soko na lobi yango papa tata na ngai tango Kabila Félix akenda kinga katinga na ko boma libala bato nga na ebite ozalaki enga salaki siko zo senga ngai na boma libala te tango basalaki yango eza na kinga kati eza na 11e tata nga salaki oya ko bambangali kamone ko kabula yango te la koti libala wana ya bango moko mibeba ko yoka tenga na ko mibakisa na kufa donc confrontation ezali sika dikamba suka na yebisa ndiko moisho keba oko bundaka na kutena moninga moko akepa na bino kuna ko finga ka bato tongo poko dala lo lendo ko na kutena ya ko senga bato koto moko ya franc congolais ndala senga ya ba fingi nga pe mingi il faut répondre à la question fingi nga mingi police Kabila pesa na seka mutu te merci ozalilité ya na ko ebisa biso so ba kongomani to bundela Congo pona biso so tango toko ba to bundela moto atango bokone okweya otika be mobola to ozwaki kosia na kutena ndeko wala ko finga bato kuna netandweke na bino lobi na moni avandi ba ko sombeka e ko kaloko a mwana ako senga ka pesanga 2000 francs na tout le monde moko yoka mwana na section abi vie ko landa ete wana ba premier soin akoyoka non merci na pesi be toli na bi to bundela Congo
pour moto na moto oui la carte de démocratie na carte de démocratie merci parce que ba idée précaution il fait le roi les Kabila za mabe za Satan des moto ko tsango ils sont au hôtel Tolandi Christophe Lutundula, Tolobela Siko Lamuka, Christophe Lutundula sur Top Congo, alors bien clairement que Bazako Bongama, après publication, il y a un gouvernement, Félix Tshisekedi, c'est ça l'opposition, il y a bango eza transparente, ba ça la comme sur la moyi ba solo là, ba la tsandenge nini, ba droit et opposition, ça les maka, ba yi bandenge nini ba ko tambola malamu. Est-ce que Boza prêt na niveau ya cash, na niveau ya président Félix pour na koyamba délégation la muka au bakoya comme on a anabina selon Lutundula. Ouais, et puis biso nyos en tant que ba congolais, tous à bolinga Congo. Félix Tshisekedi ozomona wana. Les gens étaient en train de dire que Félix, les lois, biso qui molo yebi tolo bangwa. Mon loup basoka zui kaka pouvoir toko nyata maloko la bakayasa. Évidemment, nous soutenir le discours, on a identifié le tribalisme. Mais le président Félix Tshisekedi a l'acquis exemple Moko Boye. C'est-à-dire un président très ouvert na batu. Rassure-toi, moi je te l'ai dit. Ndenge na yebi président nanga. Soki attends nani président Martin Fayou. Aïe kokuta yeko luka kuta na président Tshisekedi, il va le recevoir. C'est son frère. Nous avons besoin de bâtir le Congo ensemble. Ndeko Christophe Lutundula nazo saluer idée wana za malamu. Tant que na président pour mona ke masolo ekozala malamu parce que aza président ya ba congolais nyoso na Mike Mukebai na Ndeko Claude Moliso na président Martin Fayulu congolais nyoso Moïse Katumbi bango nyoso wana bazali Congolais. Alors, n'a changé rotation, n'a pas Mike Mukebai, Christophe Lutundula na la Muka, à l'obéza position et ensemble, mais agréé na la Muka, bon, qui ne commune, Félix Tshisekedi va souhaiter, après gouvernement, pour mater qui va pour le Koso, qu'on s'enga, poste. Si Boata a réagi, à l'obé, non, seule proposition est Yebani et Zé Martin Fayulu. Finalement, est-ce que la Muka, vous avez le Bamoko, pour nous qui ne commune à Félix? Nako banza te to swana te, nako senga na Lutundula kulutu na ngai na Steve Kivuata. To swana te. Na banza Lutundula lobby na Steve Kivuata e amoko. Po proposition ya Fayulu ako bate e sengeli kotia libonga moko ya sika po na kosaba réforme. E sengeli ba kongomani bayeba. Soki po na ngai na kokenda eloko wana te. Kasi po na Congo po te mikili ya bapaya bako senga te to solola. Bakende basola. Toko sola likambo ya kokabola bokonzi te. Partage. Ezala na pole, toi na posa ya bokonzi ya Félix te, bokonzi na ye bazwaki na Kabila. Elingo batete so toko kutana ye, e bongo ni te Félix azwaki bokonzi ya solo, azwaki ya solo te, azwaka ya maponomi te. Kasi po na bolingo ya Congo, po to moni te, maponomi sabaki mabe. Mpulushe kotambo ya mabe, mampinge kotambo ya mabe. Soki tokoi koyokana na ye. Po to sala ba réforme. To sala mbongwana ya makambo ya mboka. Po te seni ya lobby, eza seni ya pole. Abu opia. Eloko mosusu te. Bokonzi na ye etali ye na Kabila. Ezala nzela oto kokenda na yango. Soko ezaki na ebisio na bandeli yango, soko ezaki po na ngai, benavani na nzela ata bibumitana. Ngana mokonzi la mukate lilobalanga mo muto yokata makambo te na yoki obakonzi nga balobi ba kuta le 20 juillet na Lumbashi Claude Moliso. Est-ce que rencontre osé à lobby nenga ebeli mokonzi na ye akoyamba bango Mike Mukebai aussi cela ne dépendait que de lui à Okenete mais pour na Congo ba kokende. Est-ce que ça ko gêné quand il y a FCC par exemple ceux qui Félix Tshisekedi a rejoindre d'ailleurs Monseigneur Fridolé a senga ki yango a rejoindre bandeko ya Lamuka basangani. Au moins que au pesinga réseau depuis to bandi émission yokata même contexte même discours. Ceux qui batangi Lutundula, batangi Fayulu, non, ils peuvent akoyambaye. Mais Kabila kakate. Kabila te. Non, bilo qu'on a surtout télé melango. Dina balabala. Non, pesanga une minute. Ya lobby que non, il faut, balancer ça la réforme.
Quelle réforme? Il n'y a que Fayoulou qui peut opérer des réformes dans ce pays. Il n'y a que Fayoulou. Il t'a proposé. Azako senga poste. Oh, ya wa. Comme ndeko miso ya beni butembo ya kenena beni ona. Moussa ya miso senga poste. Fayoulou azako senga poste. Est-ce qu'il n'y a que lui qui a animé ce conseil wana? Félix lui-même avec les autres ne peut pas opérer des réformes dans ce pays. Wala za lokuta mukebai. Pona ko senga poste zaka ka okuta mtu physiquement boyete ata na téléphone ko senga poste. Na téléphone. Oh ya kukubi ko mikanda wana. Ke ye moko nande kuna ye. Muzitu nande kuna matungulu ndiye basa la kaka. Si Congo zaka limité na 3 millions. Oui, na mukanda na bino ya lamuka. C'est vrai, bo so la balete. Na lobi na yo wana eza lokuta na rapport de force oyo bango baza déjà de côté. FCC cache et autres tambola. Crise des actes, FCC cache. Même s'il y a des petites. Est-ce que FCC est mal à l'aise? Est-ce que vous êtes mal à l'aise dans la rencontre? Non, mais problème est allié boye. Ce que vous avez une dynamique wana te, ya FCC cache. Fanda libanda. Attends, Jatilingo Bila. Oh, ça le gouvernement a tiba tumi balé à la Mouka. C'est une entorse. Oh, la Mouka batika libanda. Bah, la Mouka baza libanda. Bah, moi, je dis opposition, ceux qui opposition nini. Oh, ya lobby républicaine, oh, ya Katanga nani. Tatumba lobby républicaine, Jean-Pierre Bemba lobby ni vérité des urnes, ni opposition républicaine. Azana lobby les intérêts du peuple d'abord. C'est-à-dire que à région de Félix Tshisekedi. Donc, pour toi, la Mouka ils allient vraiment une nébuleuse. La Katia, il y a monstre multiple têtes wana. Batika na kwena bango. Ya lobby à l'opposition. Bravo. Bon, ça l'opposition Moukebaï. Qui en 2023. C'est ça. Il est ça l'opposition il y a 36 ans. C'est ça. Il n'y a pas que Fayoulou n'est à cause j'ai la parole. Il n'y a pas que Fayoulou qui peut opérer des réformes dans ces pays. Ni Mouzito, ni Matungulu. Les Congolais, basés belé, basés boigna, basés belé. Basés la réforme. Non, s'il faut opérer des réformes dans la loi électorale, tout ça, c'est ni derrière la fait mandat. C'est là. En attendant, tu as un message et comme la biso. Juste une minute, Zako Kenena, dernière seconde. Nazo qui ça? Malobasuka. Nazo qui ça? Fallu yango. Ndeko Jacques. Et comme Lyonga, yango ça s'atangango. Ndeko Jacques. Ndeko honorable Azako Bakaka. Oh Lutundula. Oh Lutundula Azako ka poste. Oh. Mindele ba MC batia la muka keno bozana ici sous te bokende ka pas Félix. Siko olie ba ya boy ba ko lukasiko to kende après gouvernement to kende lukuta ba kende pas mindele. Mindele nde ba MC bangwana. Muke ba za journaliste d'investigation comme moi. Ayebi yango. Mindele c'est mon. Merci. Ya lobi makambia kusenga msala. To mona ki après le 24 janvier 2019 honorable. Bato balati minière ba kena pa relation mutu enveloppe kaki. Mounière, c'est comme si vous demandez de l'emploi, il faut porter les mounières. Lokuta. Bakati, merci. Canal Presse, message. Est-ce que Kabila Koki Kotika Kongote Boni Azali Mote Mama Beboy. Bonjour Canal Presse. Kabila na Félix Bazoko Sabiso Souka Nango Bakomona. Bonjour Canal Presse. Félix Atikako embrouillé Biso population. Abimisa gouvernement de l'Arekita aimé Louise depuis Kingaboa. Biso na Changu Tozo Kemba Ponanzela Tokomi Kobima 3 heures. Kaka Pona transport Lobela Biso. Je crois que ça Pona ba Biloko Bazo Tonga. Bonjour Canal Presse. Tanguto Lobaki que Félix ne mérite pas. Bondima Kite Siko Tokomi Wapi. Bonjour Canal Presse. Vous confirmez que Félix Alala Kana Kingakati à Kendakaba 22h à Zonga Kana 4h Tomona Kaye. Bonjour Canal Presse, nous posons la question pour Nani Bobengi Sakamolicho na plateau, Bozanga Kabatuto Nini Biso peuple Toboli. Molicho peut azamuti ada loba koloba. Non, on ne peut pas accepter ma discours. Il est chaque discours. Bonjour Canal Presse. Bon de la biso ba policier. Ration il y a le 30 juin au 8 social et à Félix Alobaki Tokomi Wapi Félix Atika Koko Sabiso. Bonjour Canal Presse, président Félix Ake Banabatu FCC, Bazali na hypocrisie, Bazolo Baye Azali président, il y a étiquette et pas il y a ba indien na ba libanais Félix Asala Keba. Bonjour Canal Presse, boy bisamoli choatu na papi Tamba Claude Machala, pona nini baleka kalisusu na ba émission te. Ngana koleka, na Claude Molisho koleka. Basuki wapi Molisho akosuka mabe. Sok ba inviter ngana koya. Mike Mukeba tika koloba as exemple mabe po aza voilà, et puis conseil, non,
Azali papa ya violeur et puis conseil nini ya koyebisa biso. Voilà, merci. Je crois que honorable tout ce qui échange de biso wana minute na biso comme na souka. Merci Claude Molicho, merci Mike Mukeba. Voilà, rendez-vous eza na rediffusion 21h30 et puis besoin na biso en ligne Aisha Okoko Network, besoin na biso mokili mobimba États-Unis, France, Belgique et partout et awape na Kinshasa, rendez-vous lobby 9h pour na numéro mususu. Merci, au revoir.